Amene, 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 bana na Nzambe, amene. Nkolo oyo azali na bomoi azopambola biso, azobatela biso, azali kopesa biso makasi na oyo tozangi, na oyo biso toyebi te, ngolu na ye ezali kobatela biso. Nalingi nasolola mingi na ba famille oyo to ba tata na ba tata mwasi ba oyo bawelilaka biloko ya bandeko na bango batiki mpe kobuaka bana libanda na mwasi oyo abengami veuve. Balingami, tozali na mokanda ya 1 Timothee 5 na verset 7 ti na 10. Makomi ezali koloba boye. Balingami, Nzambe azali ko avertir biso to apotre Paul azali ko avertir biso. Mama yo oyo otiaka tata muasi, yo oyo oyebi pasi ya kobota bana. Tata muasi oyo omemaka bana 9 mois na libumu na yo. Tata muasi oyo obota bana ba incapable. Tata muasi oyo ya motema mabe. Tata muasi oyo ya motema ya mbindo. Noko oyo alingaka kaka kotalela bana nkazi na ye. Muana nkazi oyo azelaka kaka mokolo noko na ye akokufa. Noko oyo azelaka muana nkazi na ye akufa tant que azali na bozui. Noko na ye ko avertir yo. Mama leki na ye ko avertir yo, yo oyo otiaka poids na makambo ndeko na yo ya mobali asalaka. Mama leki na ye ko avertir yo oyo otiaka poids na makambo yaya na yo ya mwasi asalaka. Bible ezali koloba na biso ke nionso biso tokutaki na mokili oyo tokotika yango na mokili. Na ye ko avertir yo oyo owelelaka bisengo na mokili oyo, mais bisengo ya mokili oyo un jour ekokomela yo bololo. Bololo wana ekokita na descendant na yo. Malediction ekokita na descendant na yo. Mwasi ya vevi basakanilaka ye te. Bana betike basakanilaka bango te. Soki yo Nzambe ayebi yo te, mwasi wana ya vevi Nzambe ayebi ye. Mwana wana etike Nzambe ayebi ye. Mama naye ko avertir yo. Tata mwasi, surtout bino ba tata mwasi. Hallelujah. Ndeko na mobali soki azali na bomoi, ozo lakisaka bizaleli mabe, ozo sambela po ete ndeko na yo akufa, ozali kokende ko declarer ba droit ya yaya na yo, ozali kokende kosalisa testament, est-ce que oyebaka ke yo mokolo yaya na yo akokufa to mokolo noko na yo akokufa? Balingami bana na Nzambe, lelo lokoso eponi mutu te. Ata mutu afukamaka banda tongo ti pokwa, akotia lokoso. Ata bato basambelaka ba incapable, ba oyo babombami na Bible, mais bakufela kaka noko te. Soki akufeli noko abosani Bible, akokende mbangu, noko nanu akufi te, aye dejà na drap. Noko nanu akufi te, Aye dejà na pantalon akokundela noko. Tango mosusu kutu aza na eloko te. Noko na hopitali na coma. Abandi kopona dejà veste akozua. Abandi kopona sapato ya kolata. Yo mama leki oyo ozelaka liwa ya ndeko na yo akufa po otikala koniokola bana ya ndeko na yo. Bana etike basakanilaka bango te. Bana etike baza na ekila makasi na Nzambe. Bana etike bapakola bango makila na elonga. Obimisi bana na kati ya ndako bazali kotelangana. Balingami bana oyo bake kotelangana bango wana baza ba kulune, ba oyo bazali ko revendiquer. Lobi tango bakoya kokotela bino na ndako, baye koboma bango. Boloba lisusu ke baza bana mabe? Balingami nionso tozowelela na se ya moyi ekotikala na kati na mokili oyo. Eloko moko te tokomema. Toyaki maboko pamba balingami, tokozonga maboko pamba. Soki oboti bana na yo, Bana na yo baza capable ya kotonga te, bana na yo baza capable ya kosala te, tika bana ba ndeko na yo à l'aise. Diable tika bana ba ndeko na yo à l'aise. Na ye ko avertir yo fimbu na Nzambe ezali. Keba esambiselo ezali. Na mokanda ya Oze 4 balingami, esambiselo ezali. Tanga mokanda ya Oze 4 banda na premier verset ti na septième verset. Esambiselo ezali to neuvième verset. Yo oyo ozelaka kaka mundie ndeko na yo akufa mpo na yo ozua. Okende kobimisa bana mama na bango aniokwama mpo na kotonga ndako wana mama na bango aniokwama. Okamati bana wana obimisi bango libanda, obwaki bango libanda, yo oye kukulu kukulo na bana na yo, bana na yo bakomo rene na ndako wana. Lala pongi ya malamu. Fimbu na Nzambe ekoya kokuta yo na mbeto. Yebaka yango yo mpe mokolo moko okokufa okotika bana. Ntango yo okotika bana, bana na yo kutu bakozala na pasi koleka bana bandeko na yo. Aleluya bamama. Bana na yo bakosufrire balingami. Bakosufrire bana na yo koleka bana oyo yo obwakaka libanda. Mpo na nini? Oyo yo otikali kolona yango mpe yo okobuka eh? Okobuka yango mokolo moko. Naye ko avertir yo ke okobuka yango mokolo moko. Bana wana yo buaka na balabala bakati bango mbeli. Bana wana ya 8 ya 5 yo buaka na balabala bazali ko violer bango. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, naye ko avertir yo. Fimbu na Nzambe ezali, kanda na Nzambe ezali, makala ya moto ekokita likolo ya mutu na yo. Yebaka yango, oyo yo ozosala lobi, bana na yo bakobuka yango. Anva yo okufa obanda omona bana na yo babanda okende moko moko otikali maboko pamba okosimba mutu ndeko na ngai mpo na nini mabe eleki yo amen mabe eleki yo mama me bible elobi na biso awa ndenge toyaki maboko pamba tokozonga mpe maboko pamba Mpo ete soki tozangi bilei, soki tozangi bilamba, ekosala nini mama? Yo pauvre, zela Nzambe apambola yo, kozela bisengo ya ndeko na yo te, kozela noko na yo te akufa, kozela mwana na yo te akufa. Lelo kindoki ezali na buzoba surtout na biso ba africain. Papa azali koboma mwana na ye. Na bino oyo bozali mwana apesi bino mbongo, mwana ye na Afrique apesi bino mbongo botongela ye ndako, bokamati mbongo na ye bosaleli yango makambo bino boza na yango posa soki bokendaka na bambongo wana na monde ya tenebre. Bokeba fimbu na Nzambe ekotelema liboso ya bomoi na bino. Na tango bozali kosepelaka na kindoki, na tango bozali kosepelaka boniokola bana wana ya etike, bana oyo batikala, ba parents na bango bakufa, ba parents na bango batika ba ndaku, ba parents na bango batika mbongo, bino bonganzama na bakiti wana oyo bino bosombaka te, na bakiti wana bobimisila mbongo te, kanda na Nzambe ekokuta bino esika bino bovandi. Anva bobima na ndaku wana, bobanda okufa nanu moko moko. Nzambe aza capable, balingami, Nzambe aza capable. Tobongisa bizaleli na biso ya mabe. Nazotanga 1 Timothée 4 na verset 16. Tia kaka molende mpo obongisa bizaleli na yo na mateya na yo, pamba te soki obandi kosala boye okobika mpe okobikisa baoyo bayokaka yo. Yo olingaka kaka yo kaka bayoka yo, olingaka kaka oyaka kaka na decision. Decision wana yo oyaka nango ezalaka determine, ole ezala decision ya malamu, ezalaka decision ya kodetruire, ezalaka decision ya kobebisa. Yebaka yango, lolenge oyaki maboko pamba, okozongaka maboko pamba mpe mokolo moko moko te akozonga na bilamba. Tange toyaka Toyaka bolumbu. Yo ozo welilaka bisengo ya mokili. Oyebi yango ke bisengo nga nazo welila lelo, lobi pe ngai pe nakotika yango. Balingami tobanga Nzambe. Yo oyo olukaka kozala na mbongo balingami, milengela keba. Okotika ngo lobi. Mutu moko te akendaka na ba millions. Mutu moko te alala na cercueil batie ba grumeti, batie ba wolo na palata na kati ya cercueil. Bolimbisi ba ndeko na ngai. De maneira que nós viemos nessa terra, de maneira que nós voltaremos nessa embaixo da terra. Porque a Bíblia Desculpa balingami nakoti na portugais. Po ete Bible ezoloba na biso na mokanda ya Genese 3 na verset 19. Towutaki mabele balingami. Moyibi oyo obotolaka bandako ya bandeko bakufi. Yo moyibi ya noko oyo obimisaka bana ya ndeko na yo atiki. Yo moyibi ya mwana nkazi yebaka yango oyaki maboko pamba okozonga pe maboko pamba. Po na nini ozoniokola baninga? Po na nini ozoniokola bana noko na yo? Po na nini ozoniokola bokilo na yo? Tango noko azalaki kotonga ndako wana bazalaka pe bazalaka pe na mwasi na ye me yo kamati ndako bino bandeko ya mibali bokamati ndako boke konganzama yango bozala pe makasi ya kotonga ndako na bino ntango mosusu mwana moninga atongi ndako na ye yo mpo bota ozali na bana na yo zela mpe bana na yo batonga mpo na nini oza motema mabe na bana ya baninga. Tata mwasi, oza motema mabe ya bana yaya na yo mpo na nini? Tata mwasi, oza motema mabe na bana noko na yo mpo na nini? Tata mwasi, kaka yo moto ozotumba bana yaya na yo atiki na mai ya moto. Leki na yo ya mwasi atiki bana, kaka yo kaka moto ozobenga bana wana bandoki. Yo kanisi yo kopambolama? Okopambolama te, na bana na yo mpe bakopambolama te. Tata mwasi, tika bizaleli wana ya mabe. Bongola motema, tata mwasi, bongola motema, noko, tata leki, bongola motema. Omoni bana wana yo ozoniokola, lobi eza bango bato bakosunga yo. Omoni bana wana ozobetela tolo, bakokoma yo bakuluna tant que yo oza na bomoi. Mais bana wana ya baveuve, bana etike, lobi bakosala na babureau. Lobi okoluka bango basunga yo, okomi ya kofukama, obosani oyo yo osalaka bango. Africain ndoki, badiable en personne. Bolibérer, bolibérer bana oyo bakufela mibali, bazala lese. Mwana alingi abala, mwana akufela baboti alingi abala, bobandi kocompliquer, bokomi kosenga soki babiloko nini mpo na libala ya mwana wana ezala te. Yo ntango ozosala biloko wana, libala mwana wana ezala te, ya yo mpe kozalaka ata mokolo moko te libala na yo mpe.